Shalom, shalom, shalom mes peuples de Dieu. Lelo tozali susu na sango malamu ya kopesa lisuba ndeko na biso. Libota na Nzambe, bana na Nzambe oyo bazolanda biso na sango malamu oyo ya bokonzi ya Nzambe Tata. Liboso tobanda kopesa liloba na Nzambe bana bandeko nyonso. Tokangi miso na biso mpona kobondela mpona kopesa Nzambe merci. Seigneur, topesi yo merci po te ozali malamu tika ete kombo na yo ekumisama kombo eza na lokumu ozali Nzambe tata malamu tata ya bana ebele nazali kosika ntango oyo ezali biso bana na yo mokonzi kosala ete mokonzi exaltation ya oyo Nzambe na bandeko na ngai baoyo nyonso bakoyoka liloba oyo tika ete mokonzi ebota nguma malamu kati na bango ya oyo Nzambe mokonzi oyo nyonso ezala mpona lokumu na yo na kombo kitoko ya mwana na yo kolo na biso Yesu Masiya nde biso baso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Mbote mingi bandeko nyonso libota na Nzambe. Lelo tokolobela konsena na mokanda na Matthieu. Tofungoli na mokanda na Matthieu. Mokanda na Matthieu 5. Tobandi yango na 1. Kino tokokita malembe ti tokokita ti koza bana côté ya ba 10. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Sije na biso ezali ete Yesu alakisi batu epai ya ngomba. Yesu alakisi batu epai na ngomba. Sije na biso ezali ete na ngomba. Sije na biso ezali ete na ngomba. Toyande ezali teme na biso. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Emonaki ye bibele abuti na ngomba esili ye kofanda. Bayekoli na ye baye epai na ye. Ajipoli monoko na ye mpe alakisi bango ete batu na esengo. Mapamboli epai na babola na molimo. Njambi bokonzi na likolo ejali na bango. Mapamboli epai na babaleli. Njambi bakobondisama. Mapamboli epai na basokemi. Njambi bakosangola mokili. Mapamboli epai na bango bajali na mposa na kolia mpe komela boyengebeni. Njambi bakotonda. Mapamboli epai na bango bakoyokela bamosusu mawa. Njambi bamosusu bakoyokela bango mawa. Mapamboli epai na bapetwi na motema. Njambi bakomona Nzambe. Mapamboli epai na bango bakoyesa kimia. Njambi bakotangama bana na Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. Awa na mokanda na Matthieu, awa na mokanda na Matthieu, liloba na Nzambe elobi na biso ete emonaki Nkolo Yesu Masiya bibele amataki likolo na ngomba, afandaki na likolo na ngomba. Wana ya afandaki na likolo na ngomba, atalisaki batu ete batu na esengo, atalisaki ete tala batu na esengo. Aye alobaki nini? Na tango wana ete ye ajipolaki monoko na ye pe alakisaki bango ete batu ya esengo. Alobaki ete mapamboli epai na babola na molimo. Mapamboli epai na babola na molimo. Njambi bokonzi na likolo ejali epai na bango. Mobola c'est-à-dire mutu oyo azokosambela Nzambe, mutu oyo atonsami na molimo ya Nzambe, mutu oyo akobangaka Nzambe, mutu oyo azokotambola na nzela ya Nzambe, mutu oyo aza na communion ya malamu na Nzambe, malgré aza na eloko moko te awa na se na moi, malgré aza na bakompani te, aza na baezini te, aza na baentreprise te, aza na bambongo mpe ebele te. Mais tellement aza na communion moko ya malamu epai na Nzambe
telema mutu yango abanga nzambe, mutu yango azoko tambula na bakomandima ya nzambe, mutu yango azoko ko respecter mibeko ya nzambe. Kolo Yesu masela baiti mapamboli epai na babola, mapamboli epai ya mubola, c'est-à-dire mutu oyo azana komi ya malamu epai na nzambe. Albaiti bokunzi na likolo ezali ya bango. Bokunzi na likolo ezali ya babola, c'est-à-dire babola c'est-à-dire oza mubola mais ozali dedans, ozali dedans ya makambo ya nzambe. Ozana komi ya malamu na nzambe, ozana itembuli ya malamu epai na nzambe. Eza utu awana mukili babengi mubola mais pas nzambe oza mubola te. Punza mbalbaiti bokunzi na likolo ezaya bato lolenge wana. Après alubili su nini mapamboli epai na baleli njambi bakobondisama. Mapamboli epai na bato oyo bazolela, bato oyo bazozanga, bato wana bazolela, bazoyeba te liwaki lisungi na ngai kuuta wapi, nakolia nini, nakomela nini, nakolata nini. Tango musu atali liboso atali sima za na mutu te, tango musu azalaka ye moko. Kolo lobaki ete mapamboli epai na bato bazali kolela, mapamboli epai na bato wana bazolela, pote bato wana albini ni mapamboli epai na baleli njambi bakobondisama. Mapamboli epai na baleli pote bato wana bakobondisama, bato wana bakozwa esengo. Alobaki mapamboli epai na bato bazolela sikoyo pote bato wana bakobondisama. Pe alobaki lisusu nini mapamboli epai na bango bajali na mposa na kolia pe komela boyengebeni njambi bakotonda. Alobaki ete mapamboli epai na bango oyo baza na posa ya kolia pe ya komela boyengebeni. Kolia pe komela boyengebeni elakisi ete bato oyo baza na posa ya kosala toujours malamu, baza na posa ya kosala toujours malamu. Bato oyo bakokanisaka malamu na mitema na bango bazokanisa malamu, baza na posa ya kosala malamu. Bato wana bakotonda na bolamu, bakotonda na bolamu. Kola lobaki mapamboli mpona bato oyo baza na posa ya kolia pe ya komela boyengebeni. Boyengebeni c'est-à-dire ete kosala malamu, bato wana bakotonda. Kola lobaki ndenge wana. So tozo continuer to mona ete alobi lisusu nini mapamboli epai na bango oyo, mapamboli epai na bango bakoyokela bamususu mawa njambi bamususu bakoyokela bango mawa. Alobaki ete mapamboli epai na bato oyo bakoyokelaka bato mususu mawa. Po eza na bato mususu awa na se na moi, bato mususu awa na se na moi bazanga mawa. Esika ete ntango mususu ilobaki ifo ayokela baninga na ye mawa ntango mususu aza na motema wana te ya mawa. Esika ntango mususu ete fale ayokela moninga na ye mawa ntango mususu aza na motema wana te ya mawa kati na ye. Yango nkolo awa atalisaki bato pe ayebisaki bato ete mapamboli epai na bango oyo bakoyokelaka bato mususu mawa, pote bato mususu pe bakoyokela bango pe mawa. Yango na ndeko na nga ntango yo ozokoyokela, ntango yo oza na motema oyo ya koyokela bato mawa, bato pe bakoyokela pe mawa. Pokolo awa alobaki yango ete alobaki ete mapamboli c'est-à-dire ezalisi ete esengo na oyo bakoyokelaka bato mususu mawa, pote bato mususu pe bakoyokela bango pe mawa. Awa na se na moni tomonaka makambo mosusu ntango mosusu likambo mosusu ekomelaka bato ntango mosusu ozalaki na kambo ntango mosusu oke fubakanga yo ntango mosusu kozala po osalaki likambo songolo mais tellement que ozalaka mutu oyo ya motema malamu, ozalaka mutu oyo oyokelaka bato mawa. Ntango mosusu nzambe pe asaleli yo kaka ndenge ayosalelaka bato. Nzambe ayokili yo mawa na sansi kelewake likambo wana fale koyela yo likambo yango ekoyeli yo te likambo yango eleki. Po eza na bakamingi ekomelaka bato. Eya kutu na miso yake bomutu bote ya mosusu ozomona yango te, me na miso yake molimo soki nzambe alakisi makambo mosusu oyo ntango mosusu fale yela yo moko ntango mosusu ofongola monoko.
yango liloba na Nzambe ezo conseiller biso ntango nyonso tozalaka bato ya mitema ya mawa mpe toyokelaka baninga mawa po te mawa oyo ozokela baninga yango mpe bato mosusu bakoyokela yo kola lobaki te mapamboli epai na bato oyo bakoyokelaka bato mawa po bato mosusu mpe bakoyokela bango mpe mawa. Tozokita na witi alobi lisusu nini mapamboli epai na bapetwi na motema njambi bakomona njambe. Alobi eti mapamboli epai na bato oyo bazali mpeto na mitema po te bato yango bakomona nzambe. Alobi ete esengo epai na bapetwi bato oyo bamipetoli bato oyo bakomisi mitema na bango pembe. Esengo mpona bato wana po te bato wana bango pene bakomona nzambe. Bakomona nzambe ndeko na ngai. Po nzambe ye amimonisaka kaka epai ndenge liloba na ye moko ezokonseye biso. Nzambe amimonisaka epai na bato oyo bazali mpeto na mitema. Nzambe amimonisaka epai ya bato baza mpeto. So oza mpeto na motema te soki motema na yo etondi soki motema na yo etondi na kaka ya makambo oyo ezali lokola ke oyo Nzambe azopekisa eza pasi po yo omona Nzambe. Yango liloba na Nzambe ezokonseye biso na sansi lokola ke ete tobongwana tochange caractère tozwa caractère mosusu tozwa caractère oyo ya Nzambe caractère oyo esepelisaka Nzambe tozwa bacaractère wana tobwaka caractère na biso oyo ya kibumutu tobwaka caractère wana ya kibumutu mais tozwa caractère oyo ya Nzambe oyo esepelisaka Nzambe mpe tomipetola na miso na Nzambe. Ndenge ye moko asili koloba ete mapamboli epai na bato oyo bazali mpeto na mitema po te bango pene bakomona Nzambe. Eza ya solo po liloba na Nzambe ezali solo. Soki tokiti na 9 tokomona balobi na biso nini mapamboli epai na bango bakoyesa kimia njambi bakotanga mabana na Nzambe. Alobi nini na 9 alobi ete mapamboli epai na bango oyo bakoyesa kimia. Mapamboli esengo epai na bato oyo bakoyesa kimia. Tango mosusu okeye esika moko boye esika wana yo okei tango mosusu bato wana bazoswana tango bango bazoswana tango yo komi wana yo lobi bandeko eloko nini bozoswana bozowelela nini boza bana tata moko boza bandeko bozowelela nini botika koswana euti mpa Nzambe te. Nzambe na biso aza Nzambe bolingo boyokana. Soki osalaki mabe asenga ye bolimbisi soki ye pasalaki mabe asenga bolimbisi boyokana mpona nini bokoswana. Tango yo bomi moto wana otie kimia Nzambe azobeti mapamboli epai na bato oyo bakoyesaka kimia. Bato oyo bakoyesaka kimia bato oyo bakolukaka kimia epai na bato mapamboli po te bango bakobengama banani bango bakobengama bana ya Nzambe. Po Nzambe na biso tosambelaka azali Nzambe oyo ya kimia. Azali Nzambe ya désordre te. Azali pe Nzambe pe ya bitumba te ya batrouble te mais azali Nzambe oyo ya kimia. Yango ya lobi ete mapamboli epai na banani epai na bato oyo bato yango banani bato oyo bakoyesaka kimia. Bango bakobengama nani bakobengama bana na Nzambe. Ndeko na ngai eseke yo salelaka yango yo yesaka kimia na entourage na yo yozalaka na bakamarade na yo yozalaka oyesaka kimia. Po eza na bakamaradi mosusu ntango mosusu azokobetela yo masolo me na masolo ye azokobetela yo ntango mosusu azali koluka masolo na ye ezali masolo ya bapiège masolo na ye eza masolo ya mitambo. Ntango mosusu azoluka lokoke acha yo ntango mosusu azokoluka lokoke yo oloba likambo ezali lokolake contre motu oyo azokobetela yo loba likambo po yo azwa likambo na monoko na yo akende kofunda yo. Eza na bato mosusu bazali lolenge wana. Eza na bato mosusu pena bazali na sensi ke ozokomona ye lokolake ozomona elongi na ye aza na elongi ya sengo aza na elongi ya esengo mais sikoyo motema na ye makanisi ezali kokanisa ezali yango te oyo elongi ezolakisa. Ozomona ngo ndeko na ngai yango wana na sensi liloba na Nzambe ezoba na biso ete na sensi ke esengo na bato oyo bakoyesaka kimia. Tozomona na Biblia bantoma tozomona na Biblia bantoma bato oyo basalelaki Nzambe
bazaki bato ya kimia. Bazaki bato ya kimia, tozomona Ntoma Paulo, oyo Paul, azalaki mutu ya kimia. Combien de fois yakoti boloko bakangi bakoti boloko pour la cause ya sango malamu oyo. Combien de fois bakoti boloko na kati ya boloko kuna bazobeta bango bafimbu. Bazoza bafimbu eteke basali eloko moko te, basali kamungu ya mabete, bayibite, bacholi mutu te, basali eloko moko ya mabete, mais bazobeta bango bafimbu pour nini? Pour bazosabola sango malamu, pour bazotanga sango malamu, bazotanga kombo ya Kolo Yesu Masiya, pour te bango bazotanga kombo ya Nzambe. Yango ete bato bakangi bango bazobeta bango bafimbu, batie bango na boloko, balongoli bango bilamba, bazototire bango pour nini? Pour na kombo ya Yesu Masiya. Tala bato lolengi wana, bato lolengi wana, oyo Nzambe azoba, bato akimia, bato lola Ntoma Paul. Basa ebele na Biblia bandeko musuyo, oyo bandeko musuyo bakota ba boloko, babetama pona likambo sango malamu, babetama pona liloba na Nzambe. Mais bango bazongisa te. Ezali ke bango bazangi makasi ya kozongisa, baki na makasi ya kozongisa, mais bazongisa te. Po Nzambe tozosambela za Nzambe ya kimia. Yaonde kona ngai, zwa exemple ya Bantoma. Zwa exemple ya Bantoma, koma mutu ya kimia, koma mutu oyo yakoyisa la kimia, bisika nisi oyo zali kokende, lukaka oyisa la kimia. Ezali bisika oyo zali kokende, olukaka bamatongi, otongaka bato, obetaka bamasolo ya bato, tango mosusu bato yango baza wana te, ozobeta bamasolo na bango, tango bato wana bakoyoka yango, oyo ozabobeta masolo na bango, tango mosusu olobaki likambo oyo basepeli nango te, ekeyesa nini? Ekeyesa koswana, ekeyesa nini? Ekeyesa bitumba. Na bitumba wana nini kepanzana wana? Makile kepanzana. Yango suku bizali wana Nzambe siku yango azoboya. Nzambe azoboya bizali wana na bizali ya kotonga ka bato. Bizali ya koyesa ba trouble. Esika kimia ezali ozoluka trouble ekota. Esika bato bazana bondeko yozoluka bondeko wana epanzana bato bayinana. Nzambe azoboya makambo wana. Yango wana Biblia Nzambe na biso atalisaki bato. Awa Nkolo Yesu Masiya atalisaki bato ete bato na esengo. Alobaki te mapamboli epai na bango oyo bakoyisa kimia. Pote bango pena bakotanga manani bana na Nzambe. Bango bakobenga mabana na Nzambe. Bato bakoyisa kimia. Bakobenga yo mwana na Nzambe so ozali koyisa kimia. Bakobenga mwana na Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. Oyo ezali sango malamu liloba na Nzambe oyo Nzambe tata apesaki biso mpona kosakolaka koyebisaka epai na bato nyonso awa na se na moi. Ozala mondimi, ozala mopakano, ozala moto osambelaka to osambelaka te, liloba na Nzambe ezali mpona yo, mpona yo koyoka po ekobakisela yo mikolo mingi awa na se na moi. Nde tozomona wana Biblia. Soko tangi na mukana na Esaïe, ofungina mukana na Esaïe 38. Okomona kuna bandeko mosusu, okomona kuna ndeko oyo tobenga na kombo ya Ezekias. Ezekias na ye azali na kambo ya grave. Ari na kambo ya grave Ezekias. Kasi abondelaki Nzambe na motema na ye. Alobaki te Nzambe kanisa. Ndenge ngai natambulaki na boyenge bi, ndenge natambulaki na boboto na misu na yo, mpe nasalaki makambo oyo ezalaki ya malamu na misu na yo. Nzambe kanisa. Po liloba na Nzambe elobaki ete eyebisaki Ezekias yo ozokufa, okobika te me okokufa. Na maladi oyo oza nango, na pasi oyo oza nango okokufa okobika te. Kasi Ezekias tango ayebaki sango lolenge wana, sango mabe ya lolenge wana, Ezekias adécouragé te, Ezekias alembaki te. Ezekias akotaki na chambre na ye, akisaki mabolongo na se, atiki elongi na ye contre mire, arapelaki Nzambe mpona babienfait oyo azali kosala liboso ya Nzambe. Alobaki te Nzambe kanisa, ndenge natambulaki na boyenge bini, ndenge natambulaki
na bosembo na salaki makambo ya malamu oyo ezaki malamu na misu na yo. Liloba la Nzambe ebi ejeke salelaki ma misu kitaki. Pona prier na ye wana Nzambe ya bolingo pe ya boboto ayoki libondeli ya Ezekiasi. Nzambe atindaki sous deuxième fois musali na ye aya webisa Ezekiasi. Ayebisaki Ezekiasi ete Ezekiasi na yoki mabondeli na yo pe na moni pinzoli oyo yotangisi na moni ma ya misu na oyo yotangisi. Na bongo na bakisi yoso 15 ans ya mikolo na oyo ya kofifre nsi na moi okufa lisuti me na bakisi yo 15 ans. Na bakisi yo 15 ans. Tala bolingo ya Nzambe. Bolingo ya Nzambe, Nzambe bolingo na ye ezali epai na batu oyo bazali kolinga Nzambe. Soki olingaka Nzambe, Nzambe pe akolinga yo. Ndenge tozomona pe na Biblia, eza na batu mosusu oyo Nkolo Yesu Masiya asakolelaki sango malamu ya bokonzi na likolo. Ya bokonzi na Nzambe tata asakolelaki bango sango malamu. Batu wana balingaka koyoka sango malamu te. Batu wana bango pena bapesaki matoi na bango te mpo bayoka sango malamu. Me nini esalamaki na kati wana? Nkolo Yesu Masiya atikaki batu wana. Atikaki bango pe azwaki nzela akendaki na ye. Atikaki bango mpo nini bango bapesaki liloba la Nzambe importance te na mitema na bango. Yango wana pe ye pe azwaki bango pe na importance te atikaki bango. Po liloba la Nzambe lobi ete mutu oyo batu oyo bandimi liloba la Nzambe batu wana Nzambe pe akozala na bango elongo. Nzambe akobatela bango, Nzambe akotambola na bango pe Nzambe akozala elongo na bango. Me batu oyo balingi kondima liloba la Nzambe te, batu oyo babwaki liloba la Nzambe, babwaki bokonzi na Nzambe. Nzambe tata pe mukolo na suka akobwaka bango. Akobwaka bango. Po liloba la Nzambe lobi na biso nini? Nkolo Yesu Masiya, Nkolo Yesu Kristo azoloba ete soki yo okondima ngai na misu ya bato, ngai pe tango nakoya na ba ange, ngai pe tango nakoya na ba ange na ngai nakondima yo na misu ya ba ange, nakondima yo na misu ya tata na ngai pe na misu ya ba ange na ngai pe nakondima yo. Mais soki yo kowanga na ngai na misu ya bato, ngai pe tango nakoya na ba ange na ngai nakowanga na yo na misu ya tata na ngai pe ya ba ange na ngai nakowanga na yo. Yango bandeko na ngai tokosama te mpona makambo ya Nzambe, tomijimbisama te ndeko na ngai. Liloba la Nzambe ezali clair ndenge asili koloba awa, esengo na bato oyo bakoyesaka kimia, batu oyo bakoyesaka kimia, batu oyo bakolukaka bolamu mpona batu mosusu. Pote bango bakobenga manani, bakobenga mabana na Nzambe. Kolukaka bolamu kaka mpona yo moko te, luka pe bolamu ya batu mosusu. Tozwa exemple ya Nkolo Yesu Kristo. Tango ye azalaki na trône ya bokonzi, kuna na likolo atikaki trône ya bokonzi, kuna na likolo atikaki trône yango. Me ayaki awa na mokili, abotamaki na lolenge ya mutu, alataki nzoto ya mosali mpona yo na ngai ndeko, mpona yo na ngai tozala sauvé. Alataki nzoto ya mosali mpona yo na ngai tozala sauvé. Pe liloba la Nzambe ezoloba na biso nini ete ye ayaki awa na mokili, ayaki te eza te mpo bato basalela ye bolamu. Me ye nde mutu azali kosalela bato bolamu. Ye nde azali kosalela bato bolamu. Liloba la Nzambe elobi na biso ete mutu na mutu akanisaka bolamu oyo ye moko te, me akanisa pe bolamu ya baninga na ye. Akanisa bolamu ya baninga na ye. Lelo oyo yo so ozwi kozwa wana yo so kolobaka ati kozwa oyo ezaka mpona nga moko, kanisa pe ezala pe kozwa pe ya baninga wana pe baza penepene na yo, bango bazala na esengo. Wana nde ezali nde makanisi ya Nzambe, wana nde ezali nde exemple ya Nkolo na biso Yesu.
pour biso tolanda exemple ya nkolo tolanda exemple ya nkolo na biso Yesu Masiya yango biso tolandaka ndenge liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ndenge Paul azoloba bozala ba imitateur na ngai ndenge ngai nazali imitateur ya nkolo Yesu Kristo bino mpe bozala ba imitateur na ngai tolandaka Nzambe mpe tolandaka nkolo na biso Yesu pona nini bamboka na biso kuna ezokoningana bamboka na biso kuna lelo ezokoningana na kozanga biloko ya kolia na kozanga bilamba ya kolata na bapasi pona nini po bato mingi lelo o bavandi na bakiti ya bokonzi bato wana bazokanisa kaka pona bango moko bazokanisa pona bato mosusu te bazotonisa bambongo na bango na babanki soki bambongo yango eleki ebele bazoya kobombisa yango ti awa na Europe bazobombisa bambongo yango ti awa na Europe me bandeko mosusu baza na baafriki bazokolala nzala bazokokufa nzala bazokozanga eza eloko ya kolia to ya komela me bamboka na biso eza bamboka moko eza na bambongo ebele me mpona nini ke bato nyonso mpona nini ke bato wana pena bavandi na bakiti bato wana bakomi pena na sasi bakomi pena na lokoso moko impossible bakomi na lokoso moko impossible mpe bakomi na mitema mabe bazokanisaka bolamu na bango moko yango liloba na Nzambe ezokonseye biso tokanisa bolamu ya biso moko te me tokanisa mpe bolamu ya baninga na biso mutu oyo akanisaka bolamu ya baninga na ye bolingo ya Nzambe eza kati na mutu wana bolingo ya Nzambe eza kati na mutu wana soki ozokanisa bolamu ya Nzambe yango bandeko na ngai ndenge nkolo Yesu Masiya awa atalisaki bato ya esengo alobaki nini esengo na bato oyo bakoyisaka kimia esengo na bato oyo bakoyisaka kimia po te bakobengama banani bakobengama bana na Nzambe esengo mpona bato wana yango Nzambe ya bolingo Nzambe ya boboto apambola biso nyonso apambola bino koleka bino baoyo bosi koyoka sango malamu oyo ya bokonzi ya Nzambe bosi koyoka ba exaltation ya bokonzi na likolo Nzambe apambola bino apesa bino su koleka tokangama na liloba ya Nzambe na ebite Nzambe akosalela biso su ya mingi ya koleka mpona lelo ba exaltation na biso bamateya na biso ya bokonzi na likolo mpona lelo tosilisi yango awa bandeko nyonso oyo bosili koyoka liloba na Nzambe na kosenga oyo pena amonike ete mateya oyo etushe ye akoko komante na kosepela mingi so bokomante bakomantere na bino na kosepela mingi pena kotalisa ete sika oyo omoni malamu to sika oyo ta mosusu omoni malamu te tombala nsima to bakobongisa po liloba na Nzambe eyaki awa na mokili eyaki mpona tobombaka yango na bandako te tobombaka yango mpe na se ya mbeto te me liloba na Nzambe eyaki mpona koteya yango epai na bato po bato nyonso bakoka koyokaka yango ndenge liloba na Nzambe ezoba na biso ete ke basaka mwinda na se ya mbeto te basaka mpe mwinda na se ya mesa te kasi basaka mwinda na likolo ya ndako po engengisa bato nyonso bazali kokota kati na ndako yango tika ete Nzambe pene ya bolingo Nzambe ya boboto apambola bino nyonso abatela bino abatela ba entreprise na bino abatela misala na bino pe Nzambe ya boboto amona bino oyo nyonso bozoluka Nzambe pina awa okokisa yango na kombo na Yesu Masiya mpona lelo ba information ya bokonzi na likolo tosilisi yango awa tobondeli na kombo na Yesu Masiya mpona kopesa lisusu Nzambe tata merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Seigneur topesi yo merci po te ozali malamu tika ete kombo na yo ekumisama kombo na yo ezala lokumu ozali Nzambe tata ya lokumu nyonso yo nde ofandi bisika bileki na likolo. Seigneur merci mpona ntango kitoko oyo osili kopesa biso yawe Nzambe ya kotanga lisusu makomi na yo nkolo ya kopartage sango malamu oyo otikelaki biso na ngai na bandeko na ngai nyonso bazali kolanda ngai.
sikiti bandeko nyonso basiki koyoka liloba oyo nzambe ata opesa bango lisusu mayele opesa bango lisusu boyebi nkolo ya kokomprendre liloba na yo pe obatela mabota na bango opambola bango nyonso oyo bazali koluka epesami na bango tata nyonso ezala mpona lokumu na yo na kombo kitoko ya mwana na yo nkolo na biso Yesu oyo azali nzela solo mpe bomoi nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Pona lelo tosilisi awa. Merci Nzambe na ngai amona bino na kombo na Yesu Masiya.